Bonjour la famille, c'est toujours Guilmas Chronique de Net TV. J'espère que week-end a bien le gars qui bien, vous avez bien passé votre semaine et moi aussi en tout cas, nous c'est le gars qui bien. Gloire à Dieu, tous les lolo sous na émission Asika. On a aussi un abino bande konanga, partager, beau commenter, si vous avez tu Asika, beau s'abonner na chaîne Oyo, ya Chronique de Net TV. A commencer d'abord à opérer son bout nanga na Jimmy Wembo, Madi Wembo, Coach Biol Mundabi, Joël Ndelo. Bino tout bas bolingaka banalise nanga Christine MM bino tout en tout cas je vous aime trop malgré on a kotanga kombo na été semaine au mobimba pendant na chaque vidéo na ko dédicacer batu c'est le commentaire na bino de na ndenge na komemela bino pe na dédicace alors na kilelo ndenge na ngina lobela vidéo yo na kilelo faire égola soki a beti bensi on est tozo yoka le 25 novembre faire akotondi sanaki lelo faire amitié devant un défi oyo donc y a danger parce que Bercy soit d'autolo ba France eza kongote o eza défi ya sika oyo faire alacé ba communicateur ya faire soki oyebi ke olobela ka faire bino bozalaka mingi mingi na eloko muke distraction kota kabino distraction ekota kabino na makambo ya mike mike avana kota na likambo oyo pe etalis sankara de kuta vraiment nga na kolase message nanga na boba linga ka penza fere ya solo ba goloa ya solo oyo bayoka deja message ya fere gola oyo alasaki deja après concert ya nini ya stade alobaki boye sa ne sert à rien kota ba polemique ya kofingaka botale la sika avenir ya makambo na ye faire assez à lancer déjà message ya polémique ya kotika polémique ya ko se focaliser na ba musique na musique na ye na promotion makambo na ye ba o ba lobaka faire ou rien bo yoki déjà bien que lancement ya Bercy eza déjà wana ngana lobela ka faire te nazamu tunazala katikati mais ba oyo bazana posa koyoka vérité ba golo ya solo. Est-ce que na minute oyo batu ya fere bazana na bazatu na temps ya kolobela mtu lokola ndeko na biso sankara de kuta défi oyo fere ya tie bo comparer ango te na défi ya Congo na stade de martyr stade de martyr yaki na makambo nango mais makambo oyo fere ya zui na stade de martyr na ba re na ba makambo asali na ba stade masamba deba tina babuka vuona yango muteko memae asala pe makambo ya danger na Bercy po makambo wana etambola ti na Bercy ba communicateur ya fere boza bato ya kolobela ka miziki ya fere ba exploit ya fere oyo auti kosala olia kosiya batango oza kolekisa korepondre Sankara de Kuta. Sankara de Kuta deja aganya vie Sankara de Kuta a créé ekolo boza kosala boza kofinga ya sala afinga deja depuis 97 ya bane kofinga asala vi na ye kofinga wana ememai na poto abota na makambo ya kofinga na ye lelo aza kobima na ba réseaux sociaux atake responsable boza komona nini présence na ye c'était monsieur responsable pe kokola eza wana kati soki bozokanisaki Sankara kobanda kovivre na makambo na bino ya polémique neti baserie ba 2010 mpo na ngai nazomona ke boza kobeta poto na minute oyo fere aza na posa batu a chaque fois boza koleka na réseaux sociaux kolobela fere bomeka kopointe sur ba exploit ya fere ba savoir faire ya fere et puis botindaka batu bakende na ba Spotify ko télécharger koyoka fere parce que na minute oyo soki botali makambo botali besi ya fere deja bandi kokota kota kolobela fere bandi kokota ba makambo e bandi kokota parce que bokoti na distraction ya kosala bilobela ya koloba ba makambo zangi tina na minute oyo il faut la ki boza la penda focaliser na makambo ya fere so bozo bokubandi kokotisa ba koma fere na minute oyo aza na posa ya public oyo e public oyo eza kolanda e sima na minute oyo aza na posa ya public wana nyonso parce que a chaque fois que bokosala ba koma boyebite soki bokende kotuta mabaku na likambo nini boyebite boyebi position nini oyo munokoko yako bimisa parole oyo kosepelisa bafani te boyebi te parce que bafani ya lelo baza su bafani ya mutu moko te baza bafani ya batu nyonso makambo oyo boza kumona se bochango pena na application normale fere ya kotondisa Bercy
pona ngana zomona c'est le force oyo faire ya yenango akotondisa me kotondisa mutu nyoso na vie kotondisa azalaka na ligne de conduite mutu nyoso po sala makambo ya bien il faut ala na ligne de conduite bota la vie na biso vie na biso mukwa bongo wazekwa aza mayele aza na banzembo ya bien mais manque ya conduite na ye mutu sala ki akoma na niveau wana bota la na un mois soki concert munene lokola bese ya nini stade de martyr betama Félix aza ko bengana ba musicien oyo bakoki ko apporter un plus na spectacle wana na show wana maza ko bengana bango Félix ya bosana ki ki aza na droit ya hérédité aza laki na droit hérédité il fallait ki a jouer psychologiquement na batu na ye wana bien que baza ko se plaindre ezaka ka bango te na wenge pe batu wana bazalaki me wera ye baki ndenge ko gérer mouvement Félix soki waze kwa ya kanisa ki mu aza tellement ki aza soki aza komi benga génie que je doute fort que Félix aza la génie aza komi pesa ba combo ebele mais à partir ya combo wana na koza la pembeni ya par exemple mutu lokola Fali soit ko fiolo mide ye déjà kanisa ki a gagné mais ligne de conduite wana zala ki Félix waze koza la ki azala ki éparpillé tantôt aza côté a fali tantôt aza côté a fer tantôt aza sika era aza ko sala makambu et puis abosani ke base na ye eza batu wana te base na ye ezalaki batu oyo baleka na kritira peivi ba jos diena il fallait que sala réconciliation na batu wana nyoso botala ba fali aza ko beta ba concert aza ko se réconcilier na ba vie na ba jeune oyo ba koki ko yoke na ye aza ko kende kuna parce que ayebi ke trois personnes ont causé ko toyo trois mususu kuna ezoba e comme 6 mais soki 6 wana imakita musu na 6 wana pe ko benda batu misusu yango sika ena za koloba mbok il faut ko land exemple ya bien ya mabeko il faut ko bwa kaka mutu lokola baba fali wana ba kofiolo mide ba ji ba wera ba inosbi bazana système ya marketing oyo e kozala bien mutu lokola fere pe alandela yango puisque na kilelo ndenge batu nyoso baze koloba fere gola deja la kisi pour majorité plurielle na na niveau ya Congo sika na niveau ya poto deja toyebi fali abeta deja Bercy abeta deja nini Zenith abeta Olympia fere abeta kaka Zenith je passe abeta stade sale moko me misusu mi balona na betite sika po akoma na niveau wana il faut pe azala na esprit ya marketing système nini ya komemela makambu na ye pona kokoma kuna mutu dokola deja faire assez à pesa ki batu mot d'ordre et comme non polémique non kofinga non ko sala boy to lobela kaka musique parce que malgré kofinga malsa kofinga faire assez à ton ici stade à quoi pour kofinga soki et yango ke ne komemela mutu à ton ici stade parce que ça kofinga à ton ici déjà stade pourquoi boza kofinga sika batu onye sou baza koloba ngana na ba, boyebi ba komo na bango tu mutu azuita na ye azuipe na emisyo ake kofinga sankara sankara fason na ye kolobela boko koka yango te boko ya na kofinga me fason ya ko repondre bino eza eloko boze kokana te botali makamba sale alobi po na nani selio eloko mutu akana kite yango mutu amemisika sika obo azako lo baboza ba alie bozo kende kobebi sa reputasyo ya fere gola sika po na kaka faefo nani seleo ifo koye ba ke malgre selo waza wana yepe aza adversari ya fere paske so iza makambo ama ibaya yepe ako chia mungu ingo pe ako chia sika so yepe fere gola nde sika zan aza persona sika zan yende aza kufokalize sir stade ma so kine ni Bercy soki baza ba partenaire selo ako salisa pe na marketing normal mutu nyoso oya kolinga kosalisa mais na kofinga oyo ekomemela fere lisusu eloko ya malonga te bokende kaka na ndenge ya bie parce que na minute oyo il fallait pe bolobela banzembo na ye batu bakende ko télécharger ba consommer banzembo na ye ole nazomona kipenda batu ebele o balobela ka fere semene mobimba soki eza sankarate bazolobela kaka fali fali lelo abeti piaka na stade ya Abidjan bakomi kolobela piaka wana olie basala balobela ska strategie nini oyo bango ba, piaka wana ekokanga bango te na niveau ya Bercy
nga e naza koloba makambu naza koloba ngo avec précision parce que na meni choyo so ki fere lisusu akoti na ba confusion akoti na ba clash na ba vienna ya wenge akoti na ba clash na ba tu quartier la te batu ebelo baza na France ezana batu oyo bakoya bakose bakoza bakoma kilo na meni choyo ezana makambu makambu wana te toza na posa fere ya kende atondisa parce que so ki fere atondisi te bino moko boyebi. So qui fait la tondi si stade wanate, nini Bercy wanate, bino moko boebi retour. Sika, so qui boebi ke retour wana kozala tamu su biente. Pourquoi boza ko s'agite na ba polémique ya pamba pamba? Pourquoi boza ko kota ba polémique oyo e ko meme la fere lo kote? Pourquoi boza ko kota na ba polémique oyo boebi bien ke e ko kene musika te, e ko risque pour tout ko bebi sa ba relation ya fere? Sankara alobi fere gola za jeune frère so bolandi pe émission na yemo ko lobaki eza erere alobaki na ite na lobi frère so ki muto a sali a corriger a se corriger pourquoi bozozo kaka eloko wana bo komisi yango vraiment danger kaka bino banani baba gola bo komi ko finga aza ingra aza so ki nani aza so ki ye aponi na yema makambo ya fali. Ça ce n'est pas un truc qui ko déranger. Pourquoi ko déranger bino? Et déranger bino na makambo nini? Boza déjà na batu oyo balobela ka fere. Et puis batu wana baza déjà bomoni ke baza bien. Mutu ongai esala ka kena sepela pena na makambo ya fere te za marka uzwana. Marka uzwa alike kan emission na ko leka kaka abandi ko finga lisusu. Pendant que président na yeye moko alobi bo banda ko finga te. Mais leka zo finga kaka. Mais anyway, de façon où bino bolingi ko memela makambo ya fere, fere déjà a pekisi makambo ko finga mais so bino ko moni ke bo banda ko memela makambo ngo bongo. Toze la kaka ba résultat oyo ekoya après le 25 parce que tolinga te so ki fere ko beta ya solo le 25 novembre. Toko za la kaka awa pona ko tala pe ko pesa ba analyse na ba point de vue. Mais bobo sa na te ke date ya lelo na oti koloba ke bagolo babandi ko bebi sa promotion na système ya oyo fere gola lingi ko tambola nango fere lingi polémique té fere lingi ko lobela ye positivement se bozana makamba ko lobate botika kasi eri boza ko finga botika makambo ya fere na kati malheureusement ke mutu nyoso ebi ke nani alobela ka fere nani alobela ka fere té eri boza ko lobata se bolobotangi kombo ya fere té boliye kaka kufinga deja batu eza kuangaje fere e bolinga te soit direct soit indirectement eza kuangaje fere nga na lobi na ngai oya kufinga nga italie parce que bino bafani bolobaka bilobela bolobaka eza na bafani okumona asia meline diamba meline masanga za kolango abandiko commenter ça ko réfléchir mais nga na pesi analyse na nga réfléchi eza po na bino a vous de prendre ou bien jeter eza ya kubwaka sto sat ko zwa nga na pesi ka po de vina nga ngamtu na bino gilmas toujours et naza ko lo babo partager bo communique bo commenter sur vos en commentaire bo tira ba like babe matundu o deja na bino ko boebe ye a ko partager na ye na pesi ba mbote a trop et puis bon début de la semaine à toi mon cher frère babe matundu bye.